Ozwi javel otie na verre, ozwi agene ya kote na bino na Bukavu otie na verre, ozwi clean dechasse obeti omeli, parce que so tokangi yo mpo na 3 kimoyibi na yo wana na age oyo oza na yango, okozwa ba 45 ans de prison. Siko so obakisi age no, vomi mikufela na yo nde mosusu tokolimbisa bana na yo, parce que ozwi mbongo ya masango olie tolia tolongwa basepa gentil mabumu evimba, okotonga université no privé lokola papa no atikelaka yo. Oza su na dossier moko boye ya Katumba Mwaki, bokwea na avion, bopakola batomate so mafuta ngombe. Katumba Mwaki akufa, mais bino depuis bokwea na avion, yo na Tisambo, nanu bozonga contrôle te, eza suspect. Tokobotisa yo badossier ebele. Natangi na otya bamisusu mal à l'aise. Obanga conflit? Non, so natangi, omoni ngai na osala oyo babengi conciliation na minute oyo. Mais Osoigner terrain. Nazo regretter mingi mingi, bazotravailler sur base ya fanatisme par rapport na baleçon ngai napesaki. Biso baparlementaire debout, s'il y a critique, on critique. Bango bakomi mingi baapplaudisseur, ezoboma tempo ya parlement debout. Eza l'œil du pays, eloko nakoloba. Mais yo babi yo si ose retrouva ti yo bapesa yo mutuka, bamituka ebulaka, président apesa yo mutuka otambolaka nango, mais bango bazokembakemba, yo olingi balanda bapana. J'ai une seule voiture, mais eza prix ya combat na nga te. Moi, j'ai donné ma jeunesse. Nakota UDPS mineur, bapesanga moyen ya déplacement, mais des fois erevoltaka nga, bato bamonaka nga likolo ya moto. So namoni bandeko na nga na babiso babenga esprit de mort, nayebisi chauffeur: leo komema nga te, na omata moto na ngai. Bato oyo balobaka ke fils ngo babwakisa ye, boyebake na tenai conférence de presse eyalaki le 10 novembre oyo na dénonçaki makambo oyo eza ya baexploitation na ndenge ya fraude ya bamine bakota Lwalaba. Yango nde naoyebisa bato na conseil des ministres, 21e conseil des ministres, président de la République ayokaki nga, alobi baenquêter nao na makambo wana ya exploitation ya bamine, c'est-à-dire budget ya 10 milliards euta lola te, ni de l'Orient ni na Occident, ekouta na bamine na biso. Na yango nazosalisa mama na marche citoyenne. Marche wana eza ya bato to oyo bayebi ke ce qui est sur notre sous-sol nous appartient. Marche wana eza marche ya soutien na enquête na oyo babengi exploitation ya bamine na biso. Ekobanda wapi? Na ministère ya mine, ekosuka na Inspection générale des finances epa Jules Ngete, Jules Alingete. Wana journée? Eza le premier mercredi ya mois ya décembre. Marche na koinformer hôtel de ville mpo na encadrement. Eza bagenre ya bamarche oyo tokoki kosala. Il faut tosala bamarche. Après wana, osala marche oyo balobi contre baopérateur du mal, baopérateur économique du mal oyo fake, oyo baolinga te biloko ya manger ekita. Na kosalela bango mama na marche olie boya omema. Balobi Mikodo presse en ligne avec Molière Chingala, to s'abonner massivement. Nga vie de loin na s'abonner, na s'abonner na Micro presse en ligne. Ah, Molière Chingala, c'est très amusant et très mignon. Et Molière Chingala oza fantastique siècle, c'est pas appareil. Salut, salut mon frère. Mbote. Boni na yo. Santé. Mbote na bato nyonso bazolanda nga à travers votre chaîne. Plusieurs chaînes oyo toza wa. Plusieurs chaînes. Nabengaka bino mingi la presse de la liberté. Tout à fait. Donc santé eza bien na ngolo ya Nzambe. Merci beaucoup, fils Mukoko. D'abord, félicitations, tu es bien habillé. Je ne sais pas qui est derrière toi côté sapologie. D'abord makambo Pouvoir en place kaka. Non, eza oyo babengi le peuple. Le peuple d'abord. Nga naza oyo babengi fils du pays. J'ai été visité par des gens inconnus, mal intentionnés, et bazwaki nga mwa nyonso eutaka diaspora mpo garde robe na nga nyonso euta diaspora. Oyo asangisi, oyo asangisi, mais l'heure bato bamonaki video wana, malgré nga nasenga ye te. Il y a eu quand même quelques compatriotes ya diaspora oyo basalaki quand même valise na idée ke nazala ata na na se présenter bien quoi, parce que je suis un communicateur pas comme les autres, donc c'est ça. Merci beaucoup Mukoko, ba félicitations na ba diaspora nyonso bazo soutenir fils Mukoko. Fils, tobeta mwa lisolo, tobanda na première thématique na biso, eza retour ya fils Mukoko au sein de l'UDPS. Avant, fils Mukoko traité de tous les maux, fils Mukoko abimi traître après avoir UDPS kozwa pouvoir, fils Mukoko enfant chéri ya Vital Kamerhe, Vital Kamerhe arrêté, fils Mukoko bavoice ebimi avec Daniel Massaro na prison, fils Mukoko pa baécarté na parti comme un enfant impoli, un enfant ingrat, okei na UDPS Kibasa. Mais on avait aussi comme l'impression de notoriété to mpe audience oyo fils azalaki nango avant, c'est comme si oza nango lisusu te. Osaliki otali yo moko baparamètre et tout, selon nga namoni ke fils awabi comme un enfant prodigue, azongaka na maboko ya baparent. Kabuya oyo traitaki inconscient, Jean-Marc Kabund oyo traitaki ke asala lita malonga te lokola yo, aujourd'hui ozongi mpo senga bango pardon. Quelle mouche t'a piqué? Ou bien na apesi yo conseil ka ndenge outa epa Moïse Katumbi, ou bien conseil ozwaki wapi? Mon frère, omoni lelo olobi bongo, naseki nanu. D'abord eza oyo babengi la maturité politique. D'abord na rectifier quelque chose: nakenda jamais koadhérer na UDPS Kibasa. J'ai siégé là-bas na ASBL na nga, Armée de bâtisseurs tshisekediste, parce que na permanence ABT. ABT, parce que permanence yala un peu saturé na baréunion. Biso toza neti mpe oyo babengi cercle de réflexion et UDPS Kibasa na biso na vision ya président na président Akim, bazolinga basala oyo babengi unicité, basangana, eza na projet aller siéger chez mon papa Kibasa okoma baza parmi bapère. L'homme de la rame. Non, nalobi mon papa Kibasa, je ne dis pas Akim, l'actuel président. Mais le fils qui t'a reçu. Non, le premier. Paix à son âme, le papa. Donc, parce que j'ai eu le temps, na kibo jeunesse na ya osala émission, ya kosala ba réunion stratégique na Kibasa, oyo ya papa. Très jeune, je crois que nalai na ba âge ya ba 20 ans peut-être. Nakendaki kuna na cadre bapesanga place, okomprendre, nasala ba nakota kuna te. Il y a pas fiche mot d'adhésion yanga kuna. Koloba ke Augustin Kabuya, vous savez, le pardon eyalaka te soki oza coupable, le pardon eyalaka mpe soki oza victime, mais pour l'intérêt oyo babengi ya cause générale, hein? Mandela, Mandela apardonna kuto balobi, hein? Badétracteur na ye, ozo comprendre? Oui. Mandela pardonna mindele oyo batortira ye. Et le pardon oyo nasalaki eza parce que nazomona tozos'approche na baélection. Fils Mukoko, c'est un mobilisateur à ne pas sous-estimer. Sikoyo loko oyebi mpe à part mobilisateur, mais tu reconnais quand même que élection esengaka ntango otie photo no, il faut tia mpe ya Fatshi Béton. Mais aujourd'hui soki parti UDPS avec Kabuya Augustin oyo azali secrétaire général, soki oyo osenga pardon te, soki oyo ozonga na makolo na bango te, au moins bakosala elo mpe contre campagne soki opostule koloba ke celui qui n'est pas avec nous, il est contre nous. Non, personne ne peut me nier dans l'opinion que je suis tshisekediste, personne. Babi otikala ye par forme, non par contenu. Non, contenu n'est pas cette parcelle de 10e mairie. Bon, l'idéologie tshisekediste, je l'incarne. C'est pour cela bato baomona na nga exception lelo, naza moto adia lelo te. Le problème qu'il y a, il y a eu de contradictions. C'est la première fois nasala na exclusivité oyo lisusu. Au moment tokende na optique ya coalition, moi, tant que prophète politique, namonaka yango eza mariage ya angelu na démon, naboyaki yango. La majorité des gens bamonaki ke c'était, ce n'était pas le moment. Mais moi, je m'étais mis debout, j'ai dit, on ne peut pas faire un mariage politique avec Kabila. J'ai été mal compris, j'ai été torturé, j'ai été rejeté. Mais me dire de Kamerhe, non, mon identité, c'est tshisekediste. J'avais dit, procès à Kamerhe, tomemango na ba émotion te. Moi, quand j'avais dit, on m'avait jugé de camériste. Moi, quand j'avais dit, c'était un problème. Mais un jour, dans la matinée politique, moi, le secrétaire général Augustin Kabouya a explicité, a expliqué dans bato que précipitation et arrestation à Vital Kamerhe et bato FCC. Là, ce n'était pas un problème. Mais moi, c'était un péché. Moïse Katumbi, baye ko accuser. Ba accuser nga mamba Katumbi boye. Mais Katumbi, c'est quelqu'un, si le président ne l'aimait pas, akokaki kopermettre ete azonga. C'est quelqu'un oyo bamilitant na président, c'est quelqu'un qui ne veut pas faire l'opposition ya haine tribalo neti ya bafayulu. Azolinga asala opposition moko oyo babengi républicaine. Il est l'ami politique du président. Quand il est avec le président, je ne suis pas obligé par baémotion to par bamanipulation ya baquelques cadres oyo baomona ke peut-être il faut bafinga Katumbi, nafinga ye. Ozo comprendre? C'est que la politique que moi j'ai fait lelo eza susu, ekomi su Katumbi te, ekomi Richard Muyej. Je suis allé au Katanga kolela baba Kyungu wa Kumwanza, mais nakomi na Katanga, nazwi bainformation sur Lualaba, place oyo vraiment makambo ebimaka mbongo. Oui. Pas Fifi Masuka. Eh, na constate ke na baniveau baprovince ya Lualaba, cette femme là aza capable ya kodirige yango te, parce Oh, que Fifi Masuka. Soki omoni mutu, j'ai révélé bama. Aujourd'hui, Fifi Masuka aza Ange Gabriel kuna na Lualaba. Ne, on est en train de venir acheter quelques journalistes oyo baosala ole basala déontologie. Bakomi osala oyo babengi lucre. J'avais cité bakombo ya quelques Yves. Ndeti nani? Ndeti nani? Ils Par ont exemple. Un Pierrot qui est anti le peuple d'abord. Pierrot Luara. Ouais. On vient ici, on loue, balouer avion mobimba mpo bazwa bato ya Israël Mutombo bakende. Donner l'impression que quelque chose ezosalama kuna na niveau ya Lualaba. Bapoto ya minda oyo bazotia ya ba PVC epa Fifi Masuka. Basurfacturation azosala. Mafia oyo bakomi kosalela bato bareçu ya bacamion ya baciterne même na balabala. Ozo comprendre? Sans eleka na batuyau normal. Mwana Fifi Masuka baopesa ye batravaux ya bacaniveau mpo azwa bambongo neti dans des millions. Mwana ne ya mwasi toke boye, mwana ya Fifi Masuka ya mobali azosala intérim ya ministre ya infrastructure. Ozo comprendre? Ye moko aza directeur ya cabinet ya ministre économie. Ça, c'est de l'anarchie. Je peux pas accepter ça. Mais quand je parle, Richard était suspendu. Nous, nous sommes des légalistes. Je peux pas accepter bakoma ozwa mbongo ya Lualaba pour venir corrompre quelques bato awa bajuge. Je ne peux pas accepter ça. Eloko wana, je dis non. Kabila azwa biso batibala na basami badibanga. L'union sacrée, le président fongola porte bato. Pourquoi pas on peut ouvrir aussi la porte mpona Richard? Na bacalcul politique. Anecdote moko eza wana, fils Mokoko. Aujourd'hui nde bato baotraitaka yo bangulaire. Ce n'est pas que ntango okei kuna, obeti porte epa Fifi Masuka Saidi, esimbi te, lokola epai ya Richard Muyej esimbi, openche parce que babi yo oza bangulaire, ozovivre na baintérêt. Ntango omoni esika mo otoke esimbi te, c'est tout à fait normal, il faut pétage eloba. Non, Denis. Je te dis, bato ba bafils Mokoko aza bangulaire. J'avais oyaka nde te. Bato baloba to fils Mokoko corrompu, fils Mokoko corrompu. Bato le baloba fils Mokoko corrompu. Mais le jour que je vous ai appelé, nalakisi bino place nga nazalaka, les gens ont pleuré. Moto Kamerhe acorrompa, moto oyo Moïse acorrompa, moto oyo lelo Richard acorrompre. Le mosusu boyokanisa boye, ozo comprendre? Nde bato afi Masuka mpe babi baosomba okala mingi te, babi bayebi yo, baa na maîtrise na yo. Bayaki awa déjà. Je suis Tshisekedi ya Nouveau Testament, je suis constant. J'avais dit na osala te pendant 5 ans. Aucun ministre asa mona nayebisi ezwanga ata na ndenge ya maboko banque. Mais il y a un certain moment, Non. tomonaki okanga photo moko ke fils Mokoko nommé na kati ya présidence. Oreconnaître esu bamoma yango botemi na Kamerhe na bachaleur, après bafoto ya réconciliation, okangai photo moko fils Mokoko nommé na présidence. Je me pose la question, nomination wana ezalaki fake news Ou bien ezalaka nomination ya vrai? Ezalaka fake news. Quand on nomme quelqu'un, ebima na journal officiel. Quand on nomme quelqu'un, ebima na journal officiel, c'est-à-dire biso nde toza wana, ozo comprendre? Quand on nomme quelqu'un, ebima na journal officiel. Baennemi na nga, badétracteur na nga politique, un jour le président m'avait appelé pour baconsultation ya bapoint de vue na nga. Nakenda cité de l'OUA, nakangi photo, na publie photo, baye kozwa yango, bake nango na journal moko en ligne, bakomi Fils Mokoko akoti na bureau, alali, président ye abeti ye boye, atuni: "Olali boye?" Nayebisi président ke makambo opesi nga nasala, nazo comprendre yango te. Na bule babimisanga kaka bagenre moko boye. Ozo comprendre? Au moment nazo dirige toute une association oyo eza implantée na bafiche te, mais sur le plan national, Armée de bâtisseurs tshisekediste, na minute oyo nde tozali awa. Quand on nomme quelqu'un, c'était aussi pourquoi basantaki que je suis vraiment assisté na niveau ya bacombattant ya diaspora. Sikoyo mpo bakase ngai, il faut bapesa bango des informations ke ngai nakóma kosala. Vous comprenez? Makambo nazolobela, ndenge nalobi, non, il faut tozonga na légalité na niveau on me taxe, moi je m'en fous, hein. C'est-à-dire lelo na soutenir neti Gentini Ngobila, c'est sur le plan politique, malgré ke ahérita eloko moko boye ya Kinshasa poubelle epaki mbuta oyo Fayulu asoutenaka abima gouverneur, ye hérita, azobunda na yo na kini bopeto. Est-ce que ça Nazo- simba? Il est en train de se je dois te dire, nous sommes l'unique pays oyo en Afrique budget ya salubrité na biso eza inférieur, c'est 2 millions. Brazzaville oyo eleki biso na budget, Bamako na Dakar eleki biso na budget ya salubrité, mais Kinshasa, c'est tout un pays, mais azoli te na culture na biso moko. So tomeli mai, Gentini fa akoma policier ya salubrité, ayebi so kobwaka na nzela te. Biso mo tobosana makambo wana. Salubrité kosimba na Congo wana eza parenthèse. Soki bakomisi kobwaka eloko, kobwaka déchet infraction. Te, pas seulement ça, fils Mokoko. Est-ce que tu sais que soki social ya bato evandi, salubrité esalama sans problème? Parce que eza na principe moko elobi: le ventre affamé n'a point d'oreille. La personne qui est affamée, atamboli na mwa, asombi jus ya 500, ameli jus, ameli yango, matondi te, na kanda wana abwaki. Ntango mosusu oyebisi obwaki boye na balabala, langage. Là, vous avez tapé à côté. Il y a des choses oyo to perdre ba mentalité. Les églises, au lieu bateya bato civisme, les églises, au lieu bateya bato salubrité, baoteya bato Yezu atambolaki likolo ya mai. Eza na impact nini na Responsabilité wana eza ya enseignement. Eza ya biso tu, eza éducation. Enseignement ozokima parce que gratuité esimba te yango. Vous m'amenez dans d'autres terrains, eh. Attendez, oui. J'ai développé, je soutiens aujourd'hui Gentini parce que dans les élections passées, amema 7 députés na parti na bango, na parti azalaka. Oui, PPRD. J'ai fait des calculs politiques tant que prophète. Na baélection oyo ekoya na niveau ya Katanga, avec disparition ya Baba, un type comme Richard Mouej peut nous amener des députés, parce que nous avons besoin d'une majorité. Nous n'avons pas besoin oyo babengi une majorité, mais les gens disent ce qu'ils disent. Moi, je suis quelqu'un et je le confirme aussi, batutu bauta na PPRD, bavieux Pius Mabilu, baotravaille bien, badenis Kambai bazotravaille, baza pour cause ya union sacrée. Union sacrée. Il y a des gens, tout le monde qui était na oyo babengi FCC bazala pour le mal te. Il y a des travailleurs. Nakopesa exemple mo boye: Ange Lukan est du PPRD, mais mesure oyo azwa ya kokitisa heure ya travail nge esalanga bien, mais moto ya PPRD. Tout à fait. Nandimaka bato misusu, ozo comprendre? Eza bamakambo, c'est pas dit soki ozala moto ya PPRD, non. Il y a d'autres personnes ti bazalaki pour le bon. Dans le cas ya bamouege oyo nga na omoi, il faut zonga, parce que là-bas on peut pas laisser ça na mutu moko batemi devant assemblée provinciale akotanga bien te. Merci beaucoup, fils Mukoko, amis internautes. Nous poursuivons toujours avec notre invité de ce jour, Mukoko, un ancien de l'UDPS. En grosso modo. Pas un ancien de l'UDPS. UDPS base, yoka base, parce que babandaki komona esu te, de retour avec force na kati ya parti. Le problème qu'il y a, c'est quoi? Vous savez, quand vous avez déjà formé les gens, j'ai eu à installer beaucoup. Que un secrétaire national aloba ya installé Parlement debout. Moi, j'ai installé des parlements debout. Moi, j'ai installé Gilles. Ah, otangi président Gilles Poani, parce que lelo à l'actualité. Non, j'ai installé. Moi, j'ai béni d'autres personnes comme ça. Ah. So natangi na osala bango renommé. Mais neti lelo, Non, attendez d'abord. Parlementaire debout, c'est comme si bao reconnaître ote yo base no lelo eza. Fils Mukoko, c'est quelqu'un, c'est un Comme bureaucrate. Non, c'est quelqu'un des événements. Parce que tu nous disais, fils, un homme de la rue. Non, je suis un combattant de la non, rue. Attendez, je suis le seigneur de la rue. Je l'ai prouvé ba image eza. C'est-à-dire, je n'ai pas nazala, nazala jamais na kobanga na rue. Bakombata tu bakokima nga tant que secrétaire national, nga baokanga nga na prouve yango mpe yango nde esala nkombo na nga na ba TV5, na ba Hero News, ba chaîne misusu ya étranger. Mais le problème qu'il y a, c'est quoi? Il y a eu incompréhension. Il y a eu diabolisation à mon égard. Mais tellement baloba na adage moko, batanga o me bakuta o te. C'est pour cela tu me vois, des fois je descends à la base, mais j'ai déjà formé oyo babengi baharanguer. Mais lelo, quelque part balobaka le malheur tantôt est bon. Départ no ebimisi bashole, ebimisi bapasteur Gili, Bagile babimi, bamiliake babimi, ozo reconnaître bango. Un maître doit se retrouver à travers ses fils. Ah, voilà bana oyo. Ce sont mes enfants oyo akoboya. Basheko beya mpe lelo bazwi notoriété oyo ozalai nango. Le problème qu'il est, moi je suis un maître. Moi, je donne la lignée politique. Je donne la lignée politique. Retirer signature et le président retire la signature. Donc yo moto oloba na Fatshi. Les gens sont là, sont témoins. Opesi ultimatum. Soko olongwe te, tobengano na UDPS. Les gens sont là, sont témoins. Merci beaucoup, fils Mukoko. Tobetele maboko, vraiment. Je vous avais dit qu'il y a à manger, à boire avec fils Mukoko. Tout ça, l'émission pas comme les autres. Toboyo okendeke na basujet. Mais fils Mukoko, eza pe actualité, c'est tobi to lekango. Peut-être eza péché. Affaire ya Joseph Kabila na ba compagnon na yo. Balobi na bacompagnon na na bacompagnon na ye, bacompagnon de l'élite na ye. Traité lelo na asbel ya hold up, ba traité ke Joseph Kabila, c'est na obenge terme nakoki koutiliser, aza moto oyo adétourné fonds public mpona kofinancer BGFI Bank et aussi kotia poids na makambo ya Mama Olive à ce qui concerne égal. Est-ce que tu es pour ou contre bapropos wana, tandis que Joseph, c'est un pacificateur quand même, oyo andimaki bosala passation de pouvoir pacifique? Yo reconnaîtaki ye, olobaki ke Joseph aza mutu mo malamu. Sikoyo bapropos, eh, fils, makambo eleka wa yo oloba na biso ke Joseph aza bien, Joseph boye. Fils Mukoko, yo ndima? Ata na ndoto nga otika ondima Kabila te. Merci beaucoup. Par rapport ya propos wana, moto alobango, alobango ye moko akojustifie. Eza nani? Kabuya moto aloba makambo wana, ngai te, na matinée politique. Oui. Eh, fils Mukoko, olobi ni par rapport ya propos wana? Détourné, est-ce que nakolala vraiment? Tshisekedi akobimela na butu, akoboma nga na butu. Ah bon? Le problème ali makambo oyo bobenga détournement mpo bosoigne, c'est du vol. Ezomérite kanya makasi, ese masangu, c'est du vol, 138 millions ya trésor public. Barbara Nzimbi alobi acharnement. Omoni mwasi soko otie tsoko, oza so makango ya Zoe Kabila, oleka oloba makambo, Kabila akokima yo. Barba Nzimbi, Kabila leka kokima na leki ne akokende na yo. Oleka oloba bino yo, Barbara Nzimbi, yo. Donc moto akoki mettre point de vue na ye te, il faut intimider ndenge oyo intimider wana. Nazoloba nayeba biloko wana, nazoloba eza mbongo Kabila ayibi, mbongo ba 350 documents po ape banque akomona wana. BGFI Bank. Kongolo otya mbongo no na BGFI Bank, retire mbongo no, baa bafrappe. Kabila, c'est un maître frappeur. Banque wana ife alefinansaka Al-Qaïda. Bongo etire mbongo na bino, bayamela bino lokola bindo. Mpe na minute oyo nazoloba, baoloba bazongisa mbongo ndambu, eh, ndambu ndambu. Bozwaki yango nyonso, bozongisa nyonso, bobloke bango na, na niveau ya aéroport, babima te. Banque wana bazongisa mbongo. Oke ozwi na Banque centrale 46 millions mpo pesa na bamafia na yo. Oke ozwi na Gécamines, Banque centrale, mpo dollar ema. Omona kindoki ya Kabila, sorcellerie politique. Oke ozwi na oyo babengi Gécamines 15 millions, ozwi na seni mbongo ya Monusco. Yo ozwi bambongo wana, opesi mwasi no akoma mama sociale. Kabila, nga na prophète, monoko na ngai ezalaka na erataka te. Kabila, yo nalobaka na yo, okenda CPI te. Olimbisa ye. Yo tokango awa, tosalela cellule moko ya la payante 5 $, mpo tokotisa mbongo na ministère ya Justice. Otie na cage. Moto oyo osala, okatela ye bacourant, aye vraiment afuti 5 $, akoti ndeni. Yo okatela ye nga courant tata mosusu, opesa ye chômage chronique, ye mpe aya futi na journée. Tokobanda osala la mosusu na bato babautaka province, tokobanda osala ba 10 000 $ ya recette ekotaka trésor. Wana Chine arambo nde yo osala bongo. Parce que soki totika individu neti Kabila akende na CPI, abanda olia basaucisson na CPI, abanda olia basalade, akozala na ordinateur, azokomande makayabu na Mozambique, akoteka na Maroc, abanda osala bacope. Ye ifo tokanga ye awa. Mpe yo nemi omoni bapere oyo, bana na bango baloba: "Regarde, il est impoli." Non, tomanka bapapa na bino mpo bazwa mbongo na biso, bakolisa bino, bokóma lelo baza balatisa bamama na bino bolande na bambongo na nayemi. Olobake: "Nous voulons enterrer Kabila avec son héritage." Yo bosani Kabila ndenge ayaka. Kabila ya na mboka na basepa gentil tama tokolo na babuti. Lelo ta bapere moyimba batekiki papa na bango epa bino. Tokovandisa bino na kiti, totieli yo video. Bamiyimbi, mon frère, baza ebele, bamata. Eloko moko elingi ezomata nga. Bimisa. Fils Mukoko, Jean-Marc Kabund, après bamessage, après kokende ya monseigneur Ambongo na Brazzaville, atelemi mpo aloba. Alobi monseigneur Ambongo, oza père spirituel na biso. Soki toke à ce qui concerne l'église, torespecte yo, mais so oye na politique, so obeti ku biso, tozongisi ku. Tozonga te na makambo oyo Shadar alobaka, coup sur coup. Yango kaka te Jean-Marc Kabund autiliser. Shadar nde aloba coup sur coup, ifala asuka bo. Me alobi so bafingi mama noyo mpe finga Kabunda. Yo lingai asuka nde Jean-Marc alobi. Ebongo Ambongo aza Jésus? Mutu moko ya Lamuka alobi. Natuni, Ambongo aza Jésus? Moto azozwa ma amati bwato, akati ngambo, akotonga président pa Sasu pa zongi oyo auti osolola makambo oyo balobi sociopolitique. Ambongo aza Jésus? Basango oyo Lumumba alobaka ke ils ont laissé l'évangile pour faire la politique, je n'accepterai pas ça. Eza bambongo, l'échec ya bacardinal. Nakoma olela cardinal Malula, nakoma okóma na posa, nakoma ata musulman. Ah bon? Ambongo même ayeli nga na catholique, so aye opesa communion, même naa na molongo, moto ya liboso na tourne na zombi. Un confrère alobi, ntango Mende asali badéclaration na ye, un confrère alobi na UDPS: botika koya na nsima ya bapropos ya Mende, parce que Mende avant atraita bino de tous les mots. Babi lelo bino bokomi, soki mutu moko boye azalaki enfant chéri ya Kabila, so asali ka ndeti apesa bino bilengi boye, pan bos'appuyer na bapropos ne. UDPS ezomanke bacommunicateur. Ebo Mende so alobi, aleki nga mpo aloba français. Na Chine basala communication na français. Yo so omonanga na embrasaka bato tout, n'importe qui. Mais Mende apesa biso nyonso pasi awa ti. Le problème eza Mende so Fils Mukoko, babeti ye bagaz, nombre de mort ebele. Mende alobi oyo toyebi te. Abanda okakola, mais l'heure eyalaki tokufi disi, ye alobi te balaki 3 phaser na mutu mo abanda oleka ne ase suicide. Boyebaki ka okakola. Toyebi abanda okakola bamonde. Merci beaucoup, c'est l'ambiance. Nous sommes toujours là avec Fils Mukoko. Petit à petit, nous attendons vers la fin de cette émission. Fils Mukoko, toleka quand même te. Bandeko na biso ya Lamuka ensemble na FCC. Bakenda sitting ti kuna na CENI mpo na dépolitisation ya CENI. Que dis-tu par rapport ya procédure na bango? Eza bato oyo bazangi likambo ya kosala. Dépolitisation ya CENI, balingi CENI ekoma sportif. CENI esalaka nini? Esalaka politique. Donc mpo Kadima aza wana, baloba nde eza indépendant. Zela na kolakisa yo eloko bazoluka. Commission électorale nationale indépendante. Marche bake nango ya dépolitisation, batie RAM. Nga mpe na contre RAM. Nga na olinga RAM te. Peuple akokosomba lipa na manteka te. Boya bobakisele RAM, na olinga yango te. Marche oyo bazokende wana, boke koloba mambo ya RAM na CENI. Kibasala na CENI, excellence Kibasala na CENI. Kibasala samedi na Fikin. Mpo ani bakende kaka na Fikin te ntango Kibasa? Marche oyo bakokende na CENI mpo bakende oloba mambo intérieur, aselo excellence ala na CENI. Eloko bafayulu na basango wana oyo baza na état civil, marié, bapère de trois enfants, babomba bango na bapoto. Eloko baoluka, baoluka négociation, un gouvernement de négociation. Bameli des oppositions pema, basadari babandi opposition ya troisième âge. Mokolo basala marche na bango, mai etekama makasi mpo baa na souffle te. Mbula kutu ebetaki, bazwaki énergie na mbula. Omoni bango nde baza wana, tribalisme. Tout Moluba n'est pas moto afati. Kadima wana aza pro Fatshi te. Bayebisi bango batrouve consensus. Bakoti kuna sisi, balobi no tovo bango basimpose na mutu moko azoloba nkombo ne soki Erik Isenga. Pezaka badéclaration na yo, pezaka badéclaration na yo. Sole alobaki nyonso ekosalama so etoke na voie ya vote, tokondima comme barépublicain. Bakoti kuna, badodo kamba baganye bango, koganye baganye bango, babimisi Kadima. Bango babi te oyo boye. Ah, qu'est-ce que la démocratie? La démocratie, c'est la loi de la majorité, protection de la minorité. Même si tu as raison, mais si la majorité vote, il faut s'obtempérer nango. Lelo bakomi kocréer des ordres na discours oyo Muzito alobaka que nous allons paralyser la République pour bainvestisseur baya te. Fayulu. Mais il a raison jusque là, bainvestisseur baoya te malgré 117 voyages oyo bazoloba ya chef de l'État. 117 voyage ezongisi bino, bokomaki pays l'échec na concert des nations. Lelo bokomi chouchou ya monde. Na nzala na libumu. Le problème ma nzala ebanda lelo. Donc totikala biso kaka na nzala. Balobi nzala ebanda lelo te, baréactive Kanyama Kasese. Nzala ebanda lelo te. Bamatata mponyo bazwa mbongo ya Bukanga Lonzo, balia yango. Bokokokanga ye te. Koloba te, tokokanga ye te. Justice amelisi justice pema. Eh, akimi mbula koti na ebala banga. Baplainte ekomobimo nde non. Cour de cassation. Nazoyebi so, mon frère Matata Mponi, Cour constitutionnelle elobi ke baokoko te, mais Cour de cassation ezali. Conseil gratuit na bancarisation na Bukanga Lonzo na zaïrianisation, bambongo oyo oyiba, kota na chambre. Balobi Mikodo presse en ligne avec Moler Chingala. To s'abonner massivement. Nga vie de loin na s'abonner, na s'abonner na Micro presse en ligne. Ah, Molière Chingala, c'est très amusant et très mignon. Et Molière Chingala oza fantastique siècle, c'est pas appareil. Ozwi javel, otie na verre. Ozwi agene ya kote na bino na Bukavu, otie na verre. Ozwi clean déchassé, obeti, omeli, parce que so tokangi yo mpo na 3 kimoyibi na yo wana, na age oyo oza nango, okozwa ba 45 ans de prison. Siko so obakisi age no, vomi mikufela na yo nyonso, tokolimbisa bana na yo, parce que ozwi mbongo ya masango olie, tolia, tolongwa basepa gentil, mabumu evimba. Okotonga université no privé lokola papa no atikelaka yo. Oza su na dossier moko boye ya Katumba Mwaki. Bokwea na avion, bopakola batomate so mafuta ngombe. Katumba Mwaki akufa. Mais bino depuis bokwea na avion, yo na Tisambo, nanu bozonga contrôle te. Eza suspect. Tokobotisa yo badossier ebele. Chargé. Merci beaucoup, fils Mukoko. Je pense que nous sommes complètement arrivés à la fin. Fils, nalingi napesa mwa examen to mpe exercice moko. Olobi ke yo format ebele ya bacommunicateur na UDPS, baparlementaire debout. Est ce que okotangela biso 5 meilleurs parlementaires oyo baza sous trace na yo na UDPS, oyo ozo reconnaître ke baa fort? 5, baza ebele. Totie lokwa ibenga baparlementaire ya UDPS 5 kaka. Non, so natangi na otya bamisusu mal à l'aise. Obanga conflit? Non, so natangi, omoni ngai na osala oyo babengi conciliation na minute oyo. Mais Osoigner terrain. Nazo regretter mingi mingi, bazotravailler sur base ya fanatisme par rapport na baleçon ngai napesaki. Biso baparlementaire debout, s'il y a critique, on critique. Bango bakomi mingi baapplaudisseur, ezoboma tempo ya Parlement debout. Eza l'œil du pays, eloko nakoloba. Mais yo babi osi ose retrouva ti yo bapesa yo mutuka, bamituka ebulaka, président apesa yo mutuka, otambolaka nango, mais bango bazokembakemba, yo olingi balanda bapana. J'ai une seule voiture, mais eza prix ya combat na nga te. Moi, j'ai donné ma jeunesse. Nakota UDPS mineur, bapesanga moyen ya déplacement, mais des fois erévoltaka nga, bato bamona nga likolo ya moto. So namoni bandeko na nga na babiso babenga esprit de mort, nayebisi chauffeur: leo komema nga te, na omata moto. Merci beaucoup, fils Mukoko. Mwa message ya suka. Message na ngai, bato oyo balobaka ke fils Mukoko babwakisa ye, boyebake na tenai conférence de presse eyalaki le 10 novembre oyo na dénonçaki makambo oyo eza ya baexploitation na ndenge ya fraude ya bamine bakota Lwalaba. Yango nde naoyebisa bato na conseil des ministres, 21e conseil des ministres, président de la République ayokaki nga, alobi baenquêter nao na makambo wana ya exploitation ya bamine, c'est-à-dire budget ya 10 milliards euta lola te, ni de l'Orient ni na Occident, ekouta na bamine na biso. Na yango nazosalisa mama na marche citoyenne. Marche wana eza ya bato to oyo bayebi ke ce qui est sur notre sous-sol nous appartient. Marche wana eza marche ya soutien na enquête na oyo babengi exploitation ya bamine na biso. Ekobanda wapi? Na ministère ya mine, ekosuka na Inspection générale des finances epa Jules Ngete, Jules Alingete. Wana journée? Eza le premier mercredi ya mois ya décembre. Marche na koinformer hôtel de ville mpo na encadrement. Eza bagenre ya bamarche oyo tokoki kosala. Il faut tosala bamarche. Après wana, osala marche oyo balobi contre baopérateur du mal, baopérateur économique du mal oyo fake, oyo baolinga te biloko ya manger ekita. Na kosalela bango mama na marche olie boya omema. Merci beaucoup, merci beaucoup. On était là avec Fils Mukoko. Chers amis, chers abonnés, je crois que nous avons un dossier. Dossier oyo, na osangisa ba journaliste, na nosango kaka parce que na osangisa ba journaliste. Oyo bomona na gauche na nga, c'est un bâtonnier ya Sankuru. Oyo bomona, c'est un gars. Bâtonnier oyo aza na chantier na ye na commune ya Kinshasa. Je crois que papa ya garçon oyo abengai nga parti ya Sénégal, aza na Sénégal. Mwana ye asilisa classe, aza diplômé d'état, aza boyima so bandaki kosala na chantier ya bâtonnier oyo. Mwana ye akufaki na chantier ya bâtonnier, ça fait 4 jours. Bâtonnier anonsaka te, amemi mwana ye na morgue ya mama Emo, achange ye nkombo, apesi nkombo na ye. Eyosalaka mama moko ateka mapa na avenue wana, ayebi garçon oyo, ayebi noko ya garçon oyo, bazalaka ne na Brazzaville. Aluki akɔta contact na famille ne awa, abandaki komona te, me ye kosala, ayebisi mobali na ye, abi: "Ah, oyebi nani, nani soki bakombo bamusulman, baba musulman oyo nayebi."